Bonjour la famille, c'est toujours moi Gilmas. En tout cas, vidéo oyo za pona ba oyo balinga ka ba culture, culture na biso ya Congo, ba tebele baza ko tuna nga pourquoi na zo mona na te, na zo yo kana te. Misala eleki mingi nikolo donc na za okipe, mais en tout cas na za ko zonga. Lelo na za ko lakisa bino pourquoi fali azalaki humilié na Bidi Awar. Bien que message za ko ya na moi retard, mais vous comprendre pourquoi et ça les maki. Selon analyse na ngai. Yango na za ko senga na bino na bandeko na ngana no bos abonné massivement na chaîne Chronique Dynasty TV ezanga mtu na bino Gilmas. Partagez vidéo se bo sepeli nango, likez ba vidéo po esa langa moi ja se ba commenter les alliés en tout cas bo commenter na kotanga pe to ko développer toujours. Un invité méconnaissable. Fali azala ki invité na BT, oui, mais il était méconnaissable na public. Batu ba yeba ki yete, batu ba zayeko tala yete, batu ba zala ki intéressé na présence na yete. So yubo tali vraiment batu ba talaka, makambu boza kotanga ba lecture ya ba geste makambu nyoso boko tala yete. Fali la yete méconnaissable na batu oyo ba zala ki kuna. Mais attaque invité, il était méconnu du public. Alors, nous avons fait ça dans le réseau Oyo et ça, c'est qu'il fallait azala na niveau wana. Habillement, il fallait poupa. Nous avons fait ça dans le réseau selon Ngai. Habillement, il fallait poupa. Ce botali penza, ndenge batunyo so balataki. Botala ba vidéo ya chaque moutunyo so azalaki na événement wana. Ndenge balataki. Bazalaki balataki digne. Digne ya ba invité. Les personnes invitées étaient dignes, bah, étaient à la hauteur de l'invitation. Botali fallait pour pas facile était habillé. Moi-même, je me pose des questions. Habillement, il fallait bazako forcer et qu'on attaque à boire, soit des nini. Parce que moutou normal, oh, azana ba na penza ba 20 ans. Moutou azana mou famille na ndaku. Azako bima penza boire na public et puis Congolais le bakeza veste. Mais ce n'est de n'importe quoi. Cause à l'ibosse en moana mal habillé, il n'est pas moutounios moutounina pour respecter moutou ou à la tibongona on a public place à soirée à gala place à invité place à ba manifesteur à boye ou la tabilate la fali pour peuple. Tu dois te comporter à un homme de 45 ans aux hommes moana te fali n'est pas un affaire. C'est un homme qui a plus de 40 ans. Botala ba habillement ya bato bazalaki wana batu nyoso bazalaki wana botala comme habillement ya fali c'était vraiment de merde. Après tolobaka ba congolais ne baby kolata, mais ceux qui wana nde kolata ba congolais ezako memela biso ezako yokisa biso soni. Habillement malsain, très mal pour nangai. Deuxième point, ba journaliste bazako ba yebiete ba reconnaître yete botala ba journaliste nyoso o bazalaki wana na koti pena ba photographe. Na chepe ba photographe. Batu nyoso bazako kanga bango ba photo boza komona botala faso batu bazalaki pe chaque invité azalaki na sécurité. Bazako komekotsa bango bazako entourer pour protéger bango. Mais fallait l'été derrière azako kuna na sima yemoko azako tala talaka kaboy. Azako créer visibilité mais batu bazako kipe yete puisque kuna ezalaki ba congolete. Kuna ezalaki place ya vérité. Yango boza komona herba vérité na bino bomemaka na Congo boyela kabiso na ba réseaux sociaux boza kokosa kosa batu eza na place oyo bakosa kate eza na place oyo bakosa kate. Combien de fois naza koyebisa bino ke musique ya Fali Poupa na ba batu na yenyoso baza komemaye na masonge baza komemela batu masonge na réseaux sociaux mais soki Fali akatisika kamboka ke libanda tumona ka ba réalité combien boye bomona ki kaka na delmen awa ba ndenge basale ko humilier ye humilité ndenge wana baza ko humilier ye sonya ndenge wana melelo bomoni bino moko na biti faso ba traiter ye muto ata moko te azo okipe ye muto ata moko te azo kotala ye ba journaliste baza ko okipe te ba ata bozonga bokota na chaque interview fallait lobaki atelo ko moko te botie sika bato baza ba cameraman bo bazokanga ba photo bazokanga photo fali ata mukete botala kaka ba photo mingi boza komona mingi mingi za ba bato ya fali pou bato baza kokanga pe ba photo mo ya musika botala ba en tout cas fali ozoyo kisa Congo na biso soni. Je sais que c'est normalement il faut ko féliciter fali na ndenge quand même baza ko reconnaître que ezana congolais moko boye aza ko beta musique baza ko reconnaître yo.
mais si kayo moko mi pesa na no kilo avant okota kakuna surtout batu na yo bazako lobarake oza numéro 1 oza na king un champion d'Afrique qui champion d'Afrique otala na qui champion d'Afrique yo ba ko fiko comparer au pena na na borna boy ba comparer yo na nani na ba lokola ba whisky bango bazako beta na ba mara makarena ba basel ba makarena ba Madison Square bango bazako beta ba place wana esika oku mfalo omeka na yote okomeka na yote eza pe faute na yote eza faute ya kitimu na biso ba kongole biso ba kongole tolingaka ki bonzambe nzambe mena biloka bo toko yako critiquer meto supporter yote preuve eza ke bafani na yo ba supporter ka yote bafani bazay incapable ya ko voter yo mutoza na ba nombre d'abonnés ebele nombre d'abonnés sur ba chaîne na yo moza incapable ya ko rafler nombre ba vote oza incapable c'est que bafani na yo nanu bazi balinga kayote bafani nao bazaka ka bafani internet ya kuya ba commenter baza bafani ya vie fali message za pona yo soki bafani bazalaki penza bato o balinga kayo ndio zwa disque d'or parce que disque d'or comme 50 000 exemplaires mutu lokola fali 50 000 exemplaires avec plus de ba millions de d'abonnés oza incapable bafani balinga kayote bafani na yo eza ba fan ya ba bikoma koma ya ba commentaire eza ba fan ba finga ka bato na réseaux sociaux mais si le plan économique si le système financier baza zéro baza ba pauvre faut que lo ba vérité eloko ya simple ok de ko sala vote kaka na biti baza incapable ya ko voter incapable ba somba kayote ba vota ka pepo na yote et puis oza ko tout à tole ko za na ba foire partout baza te ba fan wana baza ba mineur bana mike mike entourage eloko ya misa tusika la dernier le dernier point pour na baki na zo pesa bino 3 points oye saliki fali ya koma emilier kuna entourage ya fali bino batu bolobaka entourage ya fali eza meilleur entourage biso batu tozo tala makambu na esika ba journaliste fali n'a pas un entourage qui est vraiment professionnel puisque elle mutu na bino aza koya il faut boyeba sécurité n'est ndenge nini ban akozala positionner ndenge nini akokota ndenge nini mais fali tout ça là il était méconnaissable devant ba journaliste méconnaissable na ba sécurité bon mona ki bino moko méconnaissable pas ba sécurité sika musala ya ba entourage ya fali pupa eza nini musala na bango nini c'est une question oyo ngana za komitu na attaque Gilmas musala ya ba entourage ya fali pupa eko makambo oyo eko kiko komela pe ba musicien misusu entourage oboza ko chape me na bino boza la cirque za ba entourage o baza vraiment ba professionnel ba ebi musala ba ko kiko intervenir dans les cas où le lobo moni humiliation ya 100 degrés kutu ekosa eza ba humiliation moko boye donc ya eleki kutu moto ya volcan humiliation fali za ko zwa azwaki yango na Bellman yango aza kozwa yango na biti après makambo ya boye soki fali azaki mutu ya mayele après kolobela makambo ya biti mpo na inosbi acholaki makambo ya biti mpo na inosbi keje sali ya pasa alobaki ete makambo wana ezalaka toujours ya banani ya ba anglophone sika yo banume yo oyebi bien ke okozwa te parce que fali oyebi ke eza makambo ya ba anglophone bapesaka yango ba anglophone donc oyebaki déjà ke okozwa na yo te avec musique nini nanu fali ongaki okende kuna na biti musique nini yo bakonume yo nango parce que musique na yo ezobeta te ma musique na yo koma courte joie musique ya fali bino ba entourage ya fali faut bozala na capacité na force ya kolobela fali ba vérité musique na yo lelo koma courte joie nzembo nini oyo eza na marché ya fali bato baza koyoka oyo fali akoki kokende kosala nango compétition penza ti na biti mais moi na moi sur soki teams soki teams eloko muke kaka na ebite so ezana batu ba ebi mingi aza moi si moko ayeba nkaka la 2 3 zao mais nzembu oyo aza ko beta ezoyo kana Afrique mobimba muto wako sabino te ce n'est pas pour na anglais lukuta nzembu ya inosbi yope eza anglais te mais beta qui coûte Jérusalem, ma pesa qui Jérusalem, kaka bino moko boyebi, révélation de l'année. Bino moko boyebi. Oyo kuna pe nini coûte Jérusalem, wana, ezalaki nango pe anglais te.
mezwaki beat. Donc beat eza makambo ya koyemba na anglais te, makambo na français te. Sala musala na yo bien pro ne ni présenter musala kitoko na public. Mais lelo yo otoza ko lobela fali azana musala te. Misala nini oyo fali azana ngo oyo penga ko ki koloba ke. Public nanga congolais, public nanga soki ya wapi, nzembo nanga yango yo boyoka bo jije. Nzembo ezate, fali azana nzembo ya ko présenter batu te. Yango boza ko mona fali telema ke alingi ko za la teti, alingi ko miti ya place ya erichota na be moto na tembe. Mena zako kende kuna baza ko liya ye ba pwe, baza ko imilie ye, baza ko dezabye, fali aza dezabye, imilie kout muta nulu, mye vo ko za la mutakala ke imiliasyo, fali oti ko sibir na babi iti. C'est une catastrophe. Faut que le bagavete, oh, c'est une catastrophe. En tout cas, ngai pour l'humiliation a fallu na mona ki trois makambu ya mona ko présenter na ko présenter bino eza abiemana no ya fallu e moko eza catastrophe muto ko reconnaître yete un invité aza commencé la méconnaissable na public. Il faut qu'on s'habille soki oké na matanga habito ko net bato baza ko lela soki na fête habito ko bato baza ko na fête mais papa de 45 aza ko s'habille comme un fou. Et aussi mbate. Deuxième point, ba journaliste, ba nani, ba chroniqueur, ba cameraman, ba photographe, ba zoye ba falite. Humiliation nenge wana. Ba yebi yote. Depuis 4 ans au kende kuna me ozoko leka méconnaissable na ba événement ya boy. Mon frère, ba banini ba trophée za ebele tika makambo ya biti za niveau na yote. AGP si ekoli. Tala bato baza kozwa ba biti za ba jeune mais yo za deja neti papa na bango tika makambo yo na bana yo so leki deja nzambe asalete asali yo asali kofia la kiso na mondo yebani deja apesio pe nikimenga ape abote lo bana peso mikanda oyebani deja sala makambo susu kote biti tika na yo. Troisième point ngaki na lobela ki eza entourage ya fali oyo ezangi professionnalisme kotika artiste munene lokola fali. Boye kaka on dirait un ani aigle o ekufa, aigle o eza déprimé. C'est vrai que Nikimenga déprimé déjà fali depuis l'année passée. Mais c'est regrettable comment on a fali a comme vraiment délaissé boye, délaissé. Ezam émission o kana lusala ki pona point de vie nanga sur à émulation a fali poupa. Na pesi 3 points o ya comme za na ba point belé abakisakaka. Soi commentaire eza bo commenter mais na kotanga puto ko communiquer toujours. Ezanga mtu na bino toujours Gilmas na kati ya masolo ya Chronique du Net TV. À la prochaine et bye.